na loba kaboyi ozana mwasi ozana bana esengeli ete to yeba nini tokolanda na kati ya libota ABC1 site moko oye kangi masolo na monda ti bona koswa ba information ya kitoko landa s'abonner na ABC1 soki abonné o komona ba mission ya kitoko ba information ya bien musique ya malonga yaya mwasi papa maman oya ko s'abonner na ABC1 te yaya façon na ko papolaye akolapa boniko ABC1 ABC1 Television le leader en actualité. Esengwezali na motema pona yebi bozali ebele liboso ya ba poste téléviseur na bino pona kolanda émission tolobela mboka Congo. Na yango bande ko balandi ya émission tolobela mboka Congo na pesi bino mbote esika nyoso ezwa mibino. Petika ete kimia nzambe tata eingela o mabota mabino. Na ABC tolobaka se Jésus-Christ que le number 1 pambate kolala kolamuka ezali bongo habitude te ndetala tina bipai biso ezwa mibiso toloba ete se Jésus-Christ que le number 1. Bande ko bobo meseno ndenge kaka na lobaka longonya na mama Chantal ya o pambate grâce na yonde océan de la presse azali ko sala ba émission pe komona na molongo mobimba pe na mokili mobimba ya République démocratique du Congo. Bande ko lelo tozali bongola sango mokonzi. Pona ni tozali na sango mokonzi pamba te bato batala ki penza lolenge wapi etonga la gloire de l'Éternel et sala ki bongo milulu ya bango ya koleisa bana bitike bana oyo société e bengana bana oyo babima bandoki na mabota bana oyo ba ecclesia e bwaka bango pe libanda. Tala bana wana nde ya lobaki na mwa moke oyo azali kozwa asala lokola nzambe tata aleisa bango. Kasi bandeko bayike bobengaki lokola bafosika di kiese na France le prince Museki bobengaki pe mama Faria la mokonzi ya bakabelo mpona nini te Rita Mawete na la reine Olga Lompinga na Angola na mokiteno Florence Matondo Bido bolobaki ete na luka ye po ete bozali penza la posa na ye makasi. Kasi azali liboso na ngai tozali na elongo yango wana alakisa bino bongo na sima na tuna ye mituna mbote sango mokonzi mbote mama océan de la presse mingi penza ya koprésente ezali te po ete boyebi ye azali pare ya bemiso bangai azali père spirituel ya ABC pe azali moko oyo asalaka émission tobondela elongo pe église eserealité mwana mboka nini penza okoki koloba na bambela ebele nazwaki mpona koluka yo na activité obosalaki bato babengaki yo nini mpenza okoki koloba na bango. Ah, merci mingi na bandeko nyonso oyo bazolanda biso na nzia na ABC1. Merci mpona baappel na bino biso mpe tozwaki baappel nzambe apambola bino na réaction na bino mpona action sociale oyo eutai koleka le 27 octobre na kati na Église Nabiso, Nzambe apambola bino. Vraiment bandeko Nzambe apambola bino na pamboli lisusu mama Chantal yao na molonga na yo papa Ozelo Msage pe na ba mapasa bangai Bianca na Rebecca pe na basali nyoso ya ABC 1 Nzambe apambola bino pona nte kabu ya l'homme puissant le imbattable le fatigable cameraman le plus sérieux de tous les cameramen. Yambola kota penda na mutuna na yo mama Solange Fifi Sudi na tula na osango mokonzi papa langai emission ni talami pe ozuba mbela ebele est-ce que zali te po ete mapona mekomi pe mwana mboka Shadari zali kotala bilo pe la ba eklesia yo po lobika kala sanza oyo azomi na moko otombola tombola tombola ba action na yo po mwana mboka Shadari akokitia misolo papa oze nzaba pambola na yebi kutu de près ou de loin mon konzi sadalité na mona ngeka na TV ebete bato ba ngai ya yo benge mon konzi mo te langage ba flatter. Oui azana na fromage na munoko photo flatter mais ma bende siko ya ko flatter oke ko ya na mai o mai yo bato ba melarate yo meliango kufi avant bande ko mona mboka sango mokonzi bolimbi sepoete na mesala mingi na bana mboka uzali pe mwako ya mboka Congo kasi to tosa yo penza na tata Nzambe po etozali moko ya molesi bapate pasteur ya église la gloire de l'Éternel kasi likanisi wana ebandaki yo boni pasteur mama lokwa tozosalela Nzambe makanisi nyonso ya malamu eutaka epa Nzambe
Moi, je suis allé à la parce que maman chante à papa, je suis allé à la chaîne. Na chaîne mais déjà, to sala yango awa to kabela ba veve maputa na nene à outa à Londres ya que j'ai sali en passant to eko sala susu ya kopesa batu madesu loso na nini na mukio nzambe azotela biso tangu nzambe kobenga biso mbo moni na makamanza batu bele baza histoire te yango lelo ba desordre des ande mutalingi ya sali biso to na histoire puis to na parcours moko to sa na nzambe Nzambe tangu abenga ngai azoba na ngai ke apesinga mokili apesinga ebele ya batu oyonga na kosunga e na botami na famille ya ba pauvreté je m'excuse papa na nga akufa pe asona mazae mutu munene na kat la mboka o mais ngai na koli na maboko a tata na mamo babotanga te na koli na internet alo internet za place ya pasi place yo bozo kuta na toute couche confondi tozo sangana wana alo vina nga eza vie ya internet vina nga eza vie wana ya kozana na communion na bandeko ya kolia na bandeko ya kozana na bandeko et ça m'a fait que tu as dit que tu papa pesinga mbongo ya une passion alimentaire na futa mbongo na zu yango na futeli muninga na ngai minerva na classe donc et ça déjà loko ezala repa na ngai avant na sala nzambe et quand je m'appelais biloko wane matili susu na kati na ngai mama nga na zala déjà leader na baninga ba bitu tanga na baum donc biloko wana tangwe mati ndé sali ke na yé ko sa la nzambe et la vision se marier na makambo nzamba pesanga c'est ça la vision Yesu allié sa batu kaka na molimo te allié sa bango pe na nzoto c'est ça l'évangile de l'éternel yango tozola ndaka matambe ya Yesu c'est ça l'évangile de l'éternel wana maloba ya sango mokonzi kasi mona mboko on travaille pas pour rien tozali ko banga pasteur Didier Pambaté bato bakoya ebelé pondere bato bachamu singa baningi singa lese bala zo bela tesala ga imizo sele misolo koblo kwa nyongo yango lola bela sala yango kasi tozali ko banga sango mokonzi na sima bato kotinda misolo yo mvwa mi okomi na mituka lobi to komi ko mona te bato bakomi ba demon na bawo basotena kio bon toutefois merci pour la motuna na yo mais bible bi l'amour de l'argent c'est les racines de tous les maux l'amour de l'argent c'est les racines de tous les maux nga lokola mutu naza na posa ya mbongo ebele pona salisa famille nanga naza mwa liboso na famille ha baleki nanga na posa mbongo ebele pona salisa baleki nanga na salisa bana nanga naza kana bana na boti biologique mate naza na bana bandeko nanga nyoso bakoma bana nanga ponga naza yaya naza na bana nzamba pesanga na église nana bano nga boko la ke pana ngai mama soke za pona ngo na sala ka quelque part na ozana posa famina nga na bana nga balia ndebi bilo manger la sueur de son front mais soki oke ko lia mbongo c'est de la presse na sima bible ekolanda tomoni ba pasteur bele bele ba tongi ba église komi ya bango yo pe loko ozalo na manzanza ozozela baba na ko tongela o tango ko koma na étage obali ko loba c'est mon église parce que langage ezala mususu ermison ko ya ba 2000 dollars ba 3000 parce que ya ba 200 ba 400 tango ya ba 2000 to komona langage ko bongo mate ah 2000 ezo bangisa mais so 2000 ezo bangisa faut ce qu'adiqué c'est 2000 dollars ezelo pambe pa nae fariana ma fille 2000 euros ezo pambe pa nae non mama okoko zo mbongo soki oza muyibi au continent qui mouille mais ce qu'on a sérieux bilo musse ça nango c'est l'éducation acquise et pas ba parents et puis ba école totangi je sais même pas 2000 euros et koko bon toutefois mbongo eza kakande na ebisio bible lobby n'aimez point le monde ni les choses qui sont dans ce monde mbongo mama naza clair ce qui na na nzala no ebisa ma chanta ya ona na nzala tindela ngambongo aopesa ngai so na nzano yebisa
Chantal Fiti na tinde la ngambong. So nana nzano ebisa Rita Mawete tinde la ngambong. Na oyebisa yo Océan de la Presse tinde la ngambong. Me na koki jamais na zolo bayango. Na koki jamais ko li ya mbongo sima ya Bible na lokoso. Eko rakrapenga lobi. Mama, na nyoso tokosa ya la mort ki nous attend. So na kosyo le Océan de la Presse. Ke pesa ngambongo pona sa eloko bwe. Na liye na ngango mama. Menzamba zomona. Atayo mwente nzamba zomona. Nous voulons un peu être sérieux na makambo yango ezo sa to zabwe. To apprécier te mama. Sango mokonza lobi, o se manque pas de Dieu, ce que homme aura semé, il le moissonnera à sa précédente. Kasi sango mokonza. Mituna yaba aide boze la pona yaba zo tuna ye akoyeb sabilo yemo. Mengana wa mituna nange zali ete. Na sima yaba na wana. Toko kate sango mokonza tonge ekole. Na sima yaba tulu kwa bano zo lakisabiso wana. Bana wana basa bano zo lokota lokota te. O lokoti lokoti kandege batinga miso basala kabo ya botondi sama boza la buwe ponga la sima na profitaka. Eske. Bana wana, baza bana famille na yote. Oh, merci mama, oza makasi. Bana famille na ngambo, je sais pas. Tobota mika katre na famille, otoza tata mo mama moko. Et bana famille na ngaba oton dis église, bako zala plus de 100 personnes. Nde tozo sa le misho be mwa protocole na nga, mwa na église a zali, a koki ko. Ko le kaso opesi enze la opose e kesyon bango moutu basala makamwana mamana ke no musika esko ebi meme ke naza chef administration eglise me mbongo eza na kes eglise na evite paske eza moutu mwa jerango na eglise na zo kambalo kwa la gloire de etene eze eglise ba pauvreté me mbongo naza chef administration me mbongo eza na kes eglise na evite so geza combien et puis ça c'est un de deux. Faut ce qu'a sa tini mbongo poto ngengisa église. Na yebisa église, voilà mbongo batini po église ngenga. Fariana. Atini mbongo po bangenga begi batu bozo mbongo bo salango. Donc nous avons un cœur. Oyo, tozana posa pe ya mbongo. Mais nous ne voulons pas profiter derrière la Bible. Si la Bible nous bénit, c'est Dieu qui nous bénit. Mais nous ne voulons pas forcer une bénédiction qui n'est pas la nôtre. Bana wana tozo zalana bango. Poto sunga bango mama. Ba wuta e de par. Yo zalaki, ozwa ki emisyon. Tala batu kombye bazanga ekutu biloko. Kombye bazanga e biloko. Epi batu kombye ba bengi biso ba lelita ou ba mouni ba imaj wana. Papa te di na Belgique. Kolo agence TMTA eza MK. Na Belgique. Aleli mama, aleli. Papa Emma, Moubali ya mama Mege. Papa na Enis, na Shadrach. Na France, oaza na agence mounene ya mbongo. Ezo outa ngolezo ya Kishasa. Aleli mama. Mais batuka mi balon na tangi. So yensi wamba pesa mbongo, 5000 euros, c'est rien. Mais nous, nous ne faisons pas ça. Tozo sala ngopo na rezo mo kote. D'abord, toza non e lo kote. Eza de ana bana oyo yebi toza na bango na kati. Nandaku, oba koma bana ya sango mokonzi. Mikolo, naba mike bazolia, bazo sala nyonso nangai. Tuwana msone lokote. Ebongo siko, tangwe loko egoya. Meba oko maka ebeleti. Fondation peko sala ma fondation esalami. Po bana wana baza lankadre. So nanobi fondation esalama tena mouta lokuta. Men nou voulo ankadre se jan mama. Se le travail de Christ. Totanga ki na mokanda na lik nde ezolo bana biso après côté ya bango alobi na ba disciple boke ba kende mais bato bazaine na nzala disciple Pierre ayé mais so beni fele rasoa donnez les à manger vous-même a kamati lipana misa tondo li nzambe et comme belé akabole li bato intérêt yeso zagini mama le ventre enflammé binat botanga ming na point d'oreille délivrance mama mususu ya so mutalé à ton dia compagnie avec na goyibate. Voilà objectif et ça toke na fondation. Il oppose à moi Jeep. Oh Jeep son nzamba ben na zona. Nzamba d'abord. C'est ma banane à fondation. Non. Je m'excuse pour ça c'est que faut ce qu'adiquer ça au tinanga mutuka. Papa faut ce qu'adiquer. Toko luka yo attend direct sur l'émission. Mutuka ne goya pour la bala fondation. Pona eme makabala ba demini to ezo ya pona pasteur Didier Lomping. Non. Et ça dit, Minaye,
Diminaye. Ezanini. Diminaye. Diminaye. Na mbongo ne nyoso tu diminaye alobi. Ifa sombila nga mutuka. E c'est ça. Ma meza mabete. Mabe na zoye bisoka kake kozua mbongo kosi nzambe. O na zo zuango na kombwa nzambe. Oke yo saleli nzambe te mama. La mort. Yali bosona oko kufa. Bande ko tozali kolo babongo pamba te. Toyebi makambo ndenge banda kalandenge sukaka. Lokolo bazali batola nzambe bangone tozali kobanga makasi. Pour le na zuye, ezalaki pe na mbela ya bato, kasi na profite ko tuna mituna oyo parce que ezali moko ya ba acte mabe oyo tuko sala na Angola. Na Angola soki bomoni bazako kanga be eklese ezali pona nini? Ba pasteur balobi ba bongo la bandundu la poso la biso ya meindo. Lokola baliaki misola balbinos wana bale yango, ndetela bango ba bongo mina lo poso la biso bato moindo te, epesi bango kanda bakeyi ko funde la gouvernement. Nde talatina ya beklese na Angola Lorenzo Alobi akanga yango wane zali pasteur moko na Angola la boye kotanga kombola ye abenga kingai na mikolo miuti koleka pola koyebisa ngake tala mabe ya ba pasteur mama oseya pomola yango yango lokola pela yembisa ngo mokonzi na meka kotuna ye ezali na ba pasteur bazali kosala makambo mabe mingi kaka la se ya biblia yango mola mboka tozali kotuna yo pasteur Didier Lompinga pasteur ya la gloire de l'éternel mosali ya nzambe oyo mama ya bato révélé par le Saint-Esprit abenga osango mokonzi papa nanga oyezali lokolo zali kola pandai liboso ya bato ondimi ete yo kokomela biso lokola ba pasteur tozali komona te ba pesio misolo ya bato lesa bango yo kati ndambo tena loposi na yo poyo mokomilia loko so pesi biso dia motuke kwela papa fos ko komina ngomi bale misa dwe papa fos ka be mama fariana papa nangai oko zala lokola ba pasteur divorcé te lobi to mono boy mama lilisaya po ite misolo mikobe bele obali mosi mosusu to komona yango tende baningo na bazako sala bo sincèrement mama na bandao condamné ba pasteur divorcé mais en réalité na vivre que chacun libre de faire ce qu'il veut selon l'appel que Dieu l'appelé. Oui, le préjugement na biso eza tellement différent na nzambe. Ngai na domaine wana mama nanga na linga okota te muta yebi ndenge azali. Bible so permettre divorce, Bible permettre yango. Mais motif nini? Motif misolo, motif mbongo botindi pasango mokonza komi celebre babani ko benge pele bakonza mboka bali ko tela miki ya bapaya. Mama lilisa ya komi mwasi anda ko protocole femme d'affaires. Ah, mama la celebrité eza Yesu. En tout cas, nyabite oko otambula na koto nyoso. Obetika lisolo asango mokonzi ba oyebisa. Pasteur moko o Bible ko kisa mapona eba empoisonna ye. Mais nzambe abikisa ye nzamba kandanga déjà célèbre na obange lokote mais seulement na ngina loba boye soki kaka na kozalaka na terase o nzambe asali ke na tambola na nzia na ye makamwane ko yate mais soki mokilie kozinga na ngonga ndo moni place mabeza mama eloko ni esala kabiso basaye na nzambe lelo to pengwa eza misu mutu muso aleki na brisma te mama. Mutu muso aleki na kobuka na te. Mutu muso aleki na makambo pa cité ayeka akuti bru bru bru. Mama na perdre penza plus de 25 ans, plus de 30 ans nkolo. Apesi ngai ya vie. Bongo na baby sangonde na lobaka. Que servirait-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Oui, sincèrement, toko aide bana wana. Biso pe nzambe kozanga te kopambola biso. Bolimbi sanga bandeko nazwi ndeko lokola papa Emma na papa Teddy bango tozana ba agence soki lelo papa Teddy alobi atinda neti mbongo karema akoloba keno na kati ya mbongo wana sabwe transport eza ope ya yo ezali papa Teddy onazwa papa Teddy okazo atindi talobi kana tindi ya bana c'est ça aussi le problème tangu akotinda yango ka ya bana wana musale fwe salam parce que près ezali nga naza pasteur oyo nzamba sala ye ngolu a vivane na complexité na bandio ba j'aimerais mourir pauvre j'aimerais que ma famille soit encore plus pauvre que le cas pauvreté na o nzamba zo pesanga ke na yiba na kombwa bible non je le ferai pas bande ko balanzi tozali penda ko kene pamba te esengela ke to tuna mituna wana po ba pasteur na biso bazana ngola ba oxibiso soni
kozala ndundu ezali maladie kasi yo ko bongola yango lolenge nini tala ko kimanza la république démocratique du congo ndenge komi ko betsa batu fimbu likolo ya basala nzambe ne yango totuna kimituna s'il vous plaît maman il y a pasteur et pasteur omoni ezaka angola te ya pe na france ya pe na belgique ya pe na états-unis XXL, yayo yangwana, mama Elise nzambe pambola yo, mama Odile kola pambola. Le problème c'est quoi? Muta uti ne intercesseur awa mama. Po muta kosote kini e forma abasena nzambe. O uti intercesseur protocole de Pauline azawana a ken angola komi prophétesse. Yango nde pelikam. Ah mais oui, c'est ça le mal, c'est ça le problème. Ozaki nani? Est-ce que bango tu bazaku na bazala ba papa na bango? Muta komine sika ko atayo moko mama makambozo ba osea nzamba pambola ndundu l'albinisme c'est une maladie et ça facteur résiste alors yo pe ndundu on ba biso ke no olongo ba longo ndundu ko mana je dis je salis les pasteurs walo muntsenga azana mais il est élevé dans l'évangile très élevé c'est ça mama donc okoko ndima buzo ba moko te ba pakola yo yango na sima kombo a Yesu. Alonza me pelo kwa linga ba jete esukia. Mena toko toko condamné peuple angolais pourquoi? Parce que bisone to memi bêtise. To memi ango na Nigeria. To memi ango partout. Congolais na émission na auto lobela mboka mama. Soki nzamba osala ngo lueza makambo fo lobela congolais fa changer mentalité. Yango ezo zangi sabiso mapambolie, c'est ça même Dieu. Azota la mboko ndenge zo ke lokwa bolingwe zate, unité zate. Toko mona bika mona nzambe ndenge zo kenete. Eza ka ndenge osia de presse, eza be muta kobomo ka ngai. Donc c'est ça la vie mama. Mais ce qui est vrai, parmi, ah mama nzambe limbi sangai. Yoka mama nebisa o. Eli, wemi makambo e bandi na Bible mama. Eli a mona kia komi lo lendo makasi. Eli. Akeb Sanzambe, je suis resté le seul prophète en Israël. Kolabi, vraiment, Eli? Yo? Oko zalaka, yo moko na Israël. Ok, merci. Mais nazo mema yo pa mwana moko boye. Yende mouta waza kitani nao. Kaka yete pwine bisoye zana 7000. Oh non, ba fléchir makona bangote devant bal. Que Dieu vous bénisse les 7000. Oh non, ba fléchir makona bangote. La corruption, maman, yeme mbiso moussikate. Le conseil comme même sur musicaté. Contente-toi seulement de ce que tu as et Dieu va te bénir. Bande ko balandi 7000 nanu ba fléchir té. Ba koti patako kota té yo Eli. Mais le kola zaki motola mayela zonga ke pa nzambe ne korbo e kolesa e bino pe bozonga. Sango mokonzi to komi sikoyo l'espace oyo bato ba yo balingi ba soutenir everyone. Vraiment, batu batala ki yango balobi, mama oseyan to tche maboko la biso pour te soutenir Eve. Kasi sango mokonzi, aye bisa biso, lolenge nini, toko yuko sala, posa nini ya zaili na yango, pwete batala ki batu msuba zangi biloko ya solo ndengo lobi, alobi siko ozui baka nini, posa ni bako yuko sala, baka nini, o mouni ya makasi makasi, o bako yuko sala, topela misusu, eko yuko zala bala, ndisama yango la lolenge msusu, yango balobaki totu na yo, o yano labango. Bande kobile watu bobenga ki bozali ebele, bo landa penza papa Foska di kese na boke binyo sola mama Fariala. Merci mama elo na bande ko zela yango yo. Soko limbi sarana tanga ba kombo mona lo ba. O na zo ba siko ezo concerné ba tu nyonso. Me mingi mingi mami meza na papa Rifin. Mama na ngai Chantal Fitina. Mama Chantal ya ona papa Ose, papa Foska di kese. Papa Emma. Papa na ngai Teddy, Faria na ma fille. XXL na groupe nyonso. Famille di kiese, ça veut dire nene, kato, ana, biso nyoso. Problème nanga ezabo e mama. Lelo, na komi na problème imoko makasi. Ozaki temwe tangu, to sisi miliu te obima, bana nyoso ya mibali ya mikolo bazalaka wa bakulu na banani, babike pastero komo pona batu yo zaka viena biso a karche. Chaque jour tozo yamba 5 personnes. Nabisa ki yo bwaka deja flashwa. Tozo yamba 5 bana ba uta makala likolo. Ba ye poto foot la ba on minerval, poto som bana ba ozanga même ba souvetima ya 500 francs. Yo temwe bana misatu
baye ko tikela nga bazana ndako epananga moko na 6e moko na 5e moko na 1e et tozana possibilité te papa Fosca na na charge o na kokate mais yo ndi mutoza partenaire numéro 1 boy debiso na makambo et puis de mama to lingite batu nyoso ba aider biso po na butu ba yo senga biso to lingi bato mitema nzambe ko simba bango oya zo comprendre za na souci ya bana oyo ba kende liboso bana kate ba vevi baza mama o se info lo bela biso ba vevi baza ebele we bi lelo po na nini to komi na ba fille mère ebele na kate la mboka na biso parce bazo kipe bango te mama moi na oké de classe à 13 à 14 à kuta na biloko tata na pesa été ba kei ba violer moi na juisé ma bouti alors tozo sala mbela toza li susu na deuxième édition de quoi tosa lango deux fois par an le 24 décembre bino batu boza na poto bande ko États-Unis soki bo na posa ya ko sunga biso boke ne pas maman Chantal ayao maman Chantal ayao na États-Unis bokende ABC1 ye akokomela biloko nyonso bokotinda bande ko nyonso ya Europe papa na biso Fosca di kese c'est lui mwana mubali wana na yebite mamani na koloba pone na mukie azozwa azosunga na ndenga azolinga kute na zanga ta 10 francs bande ko Afrique di kese mabenga ki opesa numero we bande ko Afrique site opesa numero nzambe apambula bino Place Bozali, qui l'on pinga za kuna ma kamunyo sur Zamaba, ne kwangola, Olga, la mienne, ma fille à moi, ma fille propre, Azawana. Passé, famille Kapoulou tape, Bazawana. De maman, tozana merci, nzama pambo, tozana besoin. L'église est là. Toza batwa libanda te, ça c'est notre église. Là où je suis pasteur, l'église est là, c'est la mission mondiale. La gloire de l'éternel, ezana ngaba, na kanyoka 16 bis. Ngayo yo pasteur Didier Lompinga. Ngayo. Numéro nanga maman Océan, c'est plus 243 09 98 74 29 07. 09 98 74 29 07. Bande ko nyonso oya émission. Oye talie kolo Congo, maman na biso azawana. Boza numéro na ye. Soutenez-nous. Nanzela mama, toza a besoin ba tuba se souscrit. Pourquoi? Parce que tozo banda déjà ko sambela po na bato yo bandimi ko aider biso. Ça veut dire nzambe déjà pambola bango. C'est une très bonne bénédiction. C'est une bénédiction plutôt na bato ba soutenir. Ba tuba se souscrit na Europe, papa Foskaza na États-Unis, maman na biso chanta ya wazali na Afrique du Sud na tindi numéro na biso ya ngwana bande ko nyonso na ABC1 maman Océan Azali e kokoma. Numéro na ngaso bengai. Secrétaire à l'église, le secrétaire nanga ezanga moko nzambe apambula bino bande ko balandi to komi penza ko ke na suka pambate bambela babino eyokami bobenga ba oboloba ki bozala posa pasteur aloba azayi na posa ya lesungi loboko moko epangusa ke longite papa Arthur Ndombas docteur Gilles Tshibwabwa oloba ki okotinda mbongo pasteur yeyo olandi malamu soki bobengi ekokoma Jean-Jacques Soke mobali ambinga mobali onanda ko mbapi se tonda mo Malko Kakila pasteur yeu alekani alobi Kavanda na France bozali penza ebele obobenga ki bolobaki yemoko alekana boyoki ba besoin ezali ya solo etela lakaki bilola bala mususu chaque jour mususu alobite ya kolia bazali koya ba lei ba kei ba lei ba kei e komi lokola deja foyer boyebi ke lamboka la biso ya solo l'état aza kokokate kozwa charge ya bana wala mais lokola ya che mutu e komi lokola mo ngambo mais tika lokola bilo pe boyoka ke souci ye azali awa bambela babino yoka mina yambie boyoki emoko lokola bozwe na si tembe e silindeke batu balobaka maestro ozali koya le 20007 mazamba tokozela peyo na koliwa yo lokolo lobi okobenga tika nzamba pambola sango mokonzi mwa maloba ya suka pe nino koyoko yebisala bato wana oyo nyonso balandi opete bazaki penza la posa koyokola bokebi koyoka susi na yo soki mwa loso bilamba ebongo bato bakoyoko tinda pe bakoline cha babilamba banini eza posible tokaka mbongo non koyede mutu ezaka na mbongo te koyede mutu ezaka na mbongo te na bakisi na bamai ba malnutrition mama o ngai na la lingina le bamingi te parce que yonde mutu o filma ki ozomona chaque jour comment toza
koyamba batu donc komi kuta mususu mwa mabe nazo senga pena mbela la bandeko ata 10 euros na yo soko bandotin la biso po bano bazoya net leo na poko na kilt lelo bakoya to ebite nzambe ka mutu asunga ka asunga biso papa Alain Kitete Musa na nzambe bana bazan posa ya lisungi Faria na ma fille na fondation na omobimba bana bazana posa ya lisungi nazo senga vraiment lisungi c'était pas propre quand même toi na bana ngoto la xabino boy mais maman Oseya ayebi ke akozwa bango atana kilti de atalo bipo na la xabino ke on est en train de faire quelque chose oyo soki nzambe te to tikala kokokate nzambe vraiment a pambola bino papa Ose maman Chantal ayao nzambe a pambola bino papa Emma papa Teddy bino bande konangai nzambe a pambola bino bosunga musala oyo tangu mususu mama limbisanga tamu su mutu ana obota te pota musazo sunga bana na te mena nzela bana ya offrande na yo eko obotle tangu mususu zino mukanda te na Angola pota mususa isi babola moko te mena nzambe akosa so tangu mususu po bana wana bazuna ne lokote nzambe akoko zongisela j'aime beaucoup Faria na ma fille tangu mususu to salango big mama na Canada que mon Dieu vous bénisse mama océan de la presse nzambe pambola ezana ngo lisakolité ezama ka munzambe déjà asia loba pona o kende liboso mama dominer longa merci pour miyambi biso na émission na yo nzambe pambola na zongeli ko baki bandi yo so États-Unis mama chante aya wazali numéro nezana bandi yo so Europe papa nanga foska di ke sazali beaucoup tane yana batu baza malade babela ba tension batu bana malade bazobela batu msoa bwa kele ba mbasu moyete sot like so yoka so mebiso maboko ne msoa zana pona ko simba ko sambela ka pona ba batu msu baza mabale kufi batu msu bazangi ba place ya kolala mutu msu mbula nde bete na kisha so ibatole kei mebiso to ane le kote bazo ya epana biso yango to ye pa na yo na nzambe so zando ki ko sunga biso te poko sa biso pelote me ya nzambe lokwa ba foska di kese to ana posa nango nzambe a pambola le 24 décembre, deuxième édition. Mais Léona Lobby, ce que j'ai été loco Élysée, au Tindeli Banana, na Bosanité, Maman Wabikolo, mère des nations, Clémence Dinanga, Wetu. Nzambe a pambola yo, na kombola yes. Bande ko nzambe a pambola bino, Maman Sylvie Mwamba, Molonga nyo yagi wanzambi, na koli oyo zali ko tchapo ya kishasa, ko bosa la bana walate. Na ebisi bino tango mususu makambo ezali ko simba te bo meka nzambe ya sango mokonzi boko mona soki lelo océan de la presse azala bomoi histoire ezali ebele mukolo oyo tokolo baba témoignage tokolo bape boko mona monene ya nzambe ndenge bayemba soki masi ya temenga la kufakala mbepe lelo bozala océan de la presse te soki ozali na ngondeko kokanga motema te nzambe oyo atushaki bino po bobenga na yamba ye nzambe wana amona bino apambola bino bosunga bandeko la bino oyo bakomi lelo bandoki na nzela bosunga bana oyo baza ba innocent eglise ebwaki bango bakomi banfa illégitime mboke kondale bango ebwaki bango libanda ba papa ba abandonné ba mama ba misupe ba kufela kasi nzambe wana yo kama merci encore une fois Samuel. Merci maman Oseya likambo lobe salinga pasi na lobi angote tamu supo tuna epe motuna ngote bande ko c'est vrai l'église d'aujourd'hui il faut aider ba demini biso de quoi toana ngaba na makala bana tuba koma ka bandoki bana tuto koma luka beta dam yo luka ka eta dam ya batu hein bongo ete age de 6 luka ngote tika ko luka ka eta dam luka pe ete age de 6 e ko sunga to sunga banana na kombola Yesu bande ko to suki na biso awa na maloba ya sango mokonzi nde to suki se misu ya mokolo malelo to sunga bana wana luka kape eta ya je de 6 tika ko luka keta dame merci na kabu ya l'homme puissant za la sima ya kamera merci na coordination ya Jimmy Boyembe merci na les grands maya se Tony Musungu la bala carrière na yebike boko sunga le 24 décembre to za la posa la bino na mikolo oyo soko zumo 10 francs tinda pour la gloire de l'éternel tozali ko salela yango publicité te mais tozali ko loba solo po solo de sikolaka merci papa nangai bongo inane na biso mama na fin du mois ya novembre
ABC One. Ça va cartonner. ABC One, c'est Jésus-Christ qui est le number. Le 31 novembre. Ouais. Sommes au trop. Nous allons célébrer Jésus. Maman chantait à Yahweh, il fallait vous aller pour auto au sala. Le samba soukate. ABC One. Et bandaka net la bitumba. Mexico, nous allons laisser fumba. 11e mois, c'est Monsieur Joseph. Bye. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité.